marcher en Jésus-Christ qui était au-dedans. C'est vrai qu'étant au bas, Jésus-Christ a prié, Abi, Père, Père. Mais Père, il n'était pas loin de lui. Père, il était là en lui. C'est pourquoi il dira, j'ai fait des œuvres que mon Père me dit de faire. À répondre Philippe. Mais Philippe, comment je tourne en aïe na Père? Mais banda kala na bino o ngande na aliawa ngana père toza moko. Donc père soko moninga moni père. Donc ndenge yo pe na ngai tozali l'esprit là oyo Seigneur Jésus-Christ mort ressuscité amati nzambe a zisu molimo na ye kaka. Dieu il est avec nous. Seigneur il fait qu'on poser nzambe ba question te o ezandene luko kota na révélation. Donc ndenge totambolaka na vie ndenge tozosala biso o babeti tosa yeba ke nzambe tango ba n'attristez pas l'esprit de Dieu qui est en vous. Donc azana biso kati na biso na mitema na ba vie na biso. Donc yango na tosaka attention tant tosala ba bêtise na biso mususu. Parce que ayaki na bo Yesu oyo abotamaki epai na Marie ayaki po alongola comment on dit mon Seigneur de gloire, Père, Saint-Esprit. Ayaki po a réparé ba bêtise na biso bato mukili oyo. Ba péché na biso ba saleté biso ba makambe belé o monguna akotisaki. Yesu aya alongola ngo. Ozomona. Même mutazo kende kaka boyebabi non. Nazo se manifester na mutu sikoyo po ba yamba parole po ba zala nango kati na bango sikoyo ngamona ovanda na bango. Seigneur est monté Saint-Esprit nzambe ye moko azana biso. Donc l'esprit de Dieu est en nous. Et l'esprit de Dieu est en biso po elati kaka poso nzoto. Biso moko toza ba esprit. Quand Dieu dit ferons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Mais c'est Dieu, il est esprit. Ndeko nango za esprit. Ba oyo nyoso biso toza vraiment to pesa Saint-Esprit place. So to komi esika batu mabe baza. Ba koka supporter au vandate. Ba koka ate fo ba kima. Yango ndeko nanga late loko wana zala nango ke oza esprit et esprit wana oyo ozali na Saint-Esprit l'esprit de Dieu en accord ndeko nanga o tambola na mokili oyo o tambola toko tambola toujours na victoire. Parce que je vous dis, une personne avec Dieu a ça la kaka majorité. Oza yo moko ba yini yo 40 personnes. Yeba ke yo kamto amolongi. Ataba yini famille mobimba. Tant que tu connais ton identité en Christ, zala na kondima que c'est toi qui fais la majorité. Donc bandeko na ngai Matthieu 24 ezapo ekolisa biso. Bitumba toroyoka. Ne soyons pas effrayés. Car biloko nyonso na nkolo abi fo ya. Alobi na yebisa bino biloko nyonso na efo ya. O nyonso na Matthieu chapitre 24 ekokoki. Shalom, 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 ma grande famille de Dieu, tous mes frères et sœurs dans le Seigneur, dans le monde entier. Me voici encore devant vous, moi, votre humble sœur Patricia. Je viens par la grâce de Dieu pour te partager du sous du Lobanzambe, Dengenkolo a Tchengai na motema, na ko partager na bino. Oui, salut-moi mikolo ebele toyokani te à part il y a nanzela ya réseau WhatsApp par des paroles kolo apambola bino vraiment na yeli soko pambola ba vina bino nyonso bandeko na ngai ya basi mibali mes frères mes sœurs kolo a continuer ko bénir bino ko pambola bino na ba message bozoyoka pe boza ko poser ba question pe boza ko partager vraiment kolo abomba bino vraiment nalingi nabondela d'abord avant to kende plus loin na partage. Merci Père éternel papa yondo opesaka biso liloba na yo
Ngai nabunga yo moko mata molimo santo loba na peuple na yo. Merci nkolo na ngai po ete nakambami na molimo santo. Ngai natiki nyonso pe na mitiki epai na yo nkolo. Pe natiki matoi ya bana na yo pe mitema na bango eko recevoir liloba oyo ekoyoka pe kotia na motema. Ebota bambuma oyo ekosepelisa yo nzambe. Pe bambuma repentance na kombo na Yesu. Amen. Bandeko na ngai na ye lisusu ndenge kaka na lobaka na yaka na ngai po na plaisir te. Mais navandaka na ngai na présence ya tata nazo méditer na o prier na o etali vie spirituelle. Et puis soki nkolo alobi na nga telema ma fille na telemi et puis na ye pembeni na bino bandeko na ngai po na partager na bino oyo nkolo atinga na motema. Na yango ndenge na ye lisusu koloba na biso libota na Yesu. Tokomi mikolo moko eza mikolo ya malamu te, mikolo eza ya mabe. Et puis mikolo ya mabe wana eza ka mikolo ezomema biso na accomplissement ya parole de Dieu. Eza na eloko moko to tozomona oyo na mokili ndenge ezoleka, eza na eloko ya sika te. Eza nango na eloko ya sika te ndeko na ngai ba oyo vraiment to méditera parole de Dieu toyebi ke nyonso ezoleka, eza nango na eloko ya sika te. Nyonso nkolo asi aloba yango na mokanda na parole na ye. Yango na ye to partager bandeko na ngai. Seigneur na vandaki ndenge ka to meditaka et tout, Seigneur aye kotianga parole na ye. Na lobaka tout le temps na yebaka te, mais j'ai compris. Seigneur ayaka toujours koloba na ngai, ne cesse de parler de Matthieu chapitre 24. Matthieu chapitre 24. Et c'est de là, Seigneur me dit, parole de Dieu, yango eza miroir na biso ba chrétien. Parole de Dieu. La parole de Dieu eza miroir na biso ba chrétien. Parce que moni ndenge totalaka miroir. Soki totali miroir tomoni na bouton. Na moni moi eloko boy. Où je suis belle. Na basi o base makiaka akotala lobi maquillage nanga c'est joli na bongi et tout. Suki nanga boy. La parole de Dieu est un miroir na biso. Un chrétien akoki kozala chrétien te soki ayaka kotala miroir na yete o ezali parole de Dieu. Parce que la parole de Dieu, yango te sabso tozala belle en Jésus-Christ. Yango tozala accompli en Jésus-Christ. Yango to marcher avec notre Seigneur Jésus-Christ. Yango zo sa to pratiquer parole de Dieu. Yango parce que ceux qui oyé na parole de Dieu, miroir na yo, autant que parole de Dieu, la lumière qui est le Saint-Esprit en nous a éclairé yo, a enseigné yo. Yango ça la beauté de la parole de Dieu qu'on dégager na vie na yo. La beauté de la parole de Dieu parce que quand tu vas parler Moutounio ça a remarqué que sa parole malobana les a accompagné toujours la parole de Dieu. Omoni. Donc il faut que parole de Dieu, Seigneur me dit marteler sikana parole de Dieu bana nzambe mingi bazana bango mosika ya liloba na nzambe balingi ka bate ya bango mais bango moko bazote ya mate. Lokola peuple a béré. Donc ba te yo na lingomba yo ye ko vérifier ngo na ndako na yo. Oupe eza système yo moko tia eza vie na yo o méditaka parole de Dieu na ndako na yo tango nyonso. Parce que ceux qui ont médité parole de Dieu te okokola te. Muto etelaka miroir te akoyeba te longi na ye ekomi na niveau ekomi ndenge nini. Babuto ebimi, baride ebimi, nini ebimi, akoyeba te azotambola ne bongo batunde ba omona ke c'est comme ça. Parole de Dieu, Seigneur alobina loba, parole de Dieu est un miroir na biso. Et pas yo toko talaka par le Saint-Esprit que vie spirituelle na biso parce que on va tellement méditer la parole de Dieu et Saint-Esprit va tellement nous éclairer là-dedans. Eh bien, bisomo déjà tu se sentir bien à l'intérieur. Et bateau baza ko entourer biso ba bénéficier non parce que lumière au Saint-Esprit, puissance au Saint-Esprit, onction au Saint-Esprit, tellement Seigneur nous met à part par rapport à nous
et yango eko dégager katina biso. Et Seigneur m'a donné encore Matthieu chapitre 24. Alobi Matthieu chapitre 24 eza miroir aussi. Yango ekomema biso toyebaka ba événement oyo nyonso elobami na Matthieu chapitre 24. Ba événement oyo eza successif ekolandana tozomona tozoyeba bandeko na ngai. Soki totali Matthieu chapitre 24 eza parole moko normalement yango fo esala ke toza posé carré na makambo tozomona ba événement nyonso ezoleka. Ngai Seigneur me dit tango nazo prier nazo méditer parole oyo na eko koma esika oyo ba disciple ba poser Seigneur Jésus-Christ question. Ba disciple ba ena en secret eza na Matthieu chapitre 24 verset 3. Tokende nango ti na verset 14. Mais na okende malembe. Il s'assit, je lis au nom de Jésus-Christ, il s'assit sur le mont des Oliviers. Il s'assit sur le mont des Oliviers. Les disciples vinrent en privé lui poser cette question. Dis-nous, quand cela arrivera-t-il? Et quel sera le signe de ton retour et de la fin du monde? Question ba disciple ba posé. Seigneur azongiseli bango. Jésus leur répondit. Faites bien attention que personne ne vous égare. Dans la version que personne ne vous séduise. En effet, beaucoup viendront sous mon nom et diront, c'est moi qui suis le Messie, et ils tromperont beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et les menaces de guerre. Ne vous laissez pas effrayer, car il faut que toutes ces choses arrivent. Point. Cependant, ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une autre nation, et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers endroits, des famines, des pestes et des tremblements de terre. Point. Tout cela sera le commencement des douleurs. Alors on vous livrera à la persécution et l'on vous fera mourir. Vous serez détestés de toutes les nations à cause de mon nom. Point. Beaucoup trébucheront alors et ils se trahiront, se détesteront les uns les autres. Point. Beaucoup de prétendus prophètes surgiront et ils tromperont beaucoup de gens. Point. À cause de la progression du mal, l'amour du plus grand nombre se refroidira, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Point. Cette bonne nouvelle du royaume sera proclamée dans tout le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Point. Alors viendra la fin. Amen. Amen. Bandeko na ngai na banza passage ya Matthieu chapitre 24 totangaka bazote ya biso. Bandeko na ngai na sepelaka ndenge ba disciple bapozaka Seigneur question parce que na début boyebi tango Seigneur balakisi ye temple beauté ya temple tout na ndenge ayebisai bango ke 3 jours bomona nyonso ekokwea na mabele tout. Na sepelaka tango ba disciple bapoze question wana. Mendeko na ngai elingai ka koloba tango Seigneur azo répondre. Alingi ayebisa biso kaka ke bana na ngai bo se préparer na bino pour mon jour, bo se préparer na bino kaka
po oyo nyonso nayebisi bino na mokanda na ngai eza biloko ekosalema me bino o nga natia a part bino o nazwa esprit na ngai natia kati na bino bino oyo Yesu Mesi akufela biso ba oyo donc bose prepare na bino bose contente te obwe me oyo nyonso eza na oloba na bino eza naza ko avertir bino bozala prudent boza déjà averti donc bo se préparer ba disciple va poser question Seigneur azongiseli bango Seigneur alobi ke bokeba bosala attention mutu moko aya koegare yo te ndeko na ngai lelo bato mingi baza egare bato ebele baza egare lelo awa Seigneur tango oloba alobeli biso Matthieu chapitre 24 na linga yango mingi parce que na lobaka Seigneur atie biso en garde par rapport à ses serviteurs et par rapport à ba serviteurs oyo ya mabe oyo ya lokuta o ba okosa ba obomba na kombo ya Yesu na kombo ya Nzambe balati ba nzambala me ba bomba mi na kombo ya Nzambe mabeza kati na bango mais au nom de Jésus que Seigneur azo dévoiler bango kaka yango Seigneur abito za prida po Seigneur ayebi ke bato na tombo ya to respecter bango po ba basai na Nzambe mais Seigneur abibo sa attention yango likamba ba fruit ke boko yeba bango na ba fruit na bango donc il faut fruit moko totalaka eza jugement te mais Seigneur abito za prida eza likambo âme eza likambo royaume eza likambo ya mokolo ya suka tango kelelo ko beta ndeko nanga kokotaka na bamas te o lokwa eza groupe te eza likambo âme ya mutu eza likambo sali et personnel moto aséduire yo te tokoma kaka kolembalemba boye liboso ya basali vie privée ezaka lisusu te likambo nyonso faut que ça passe par quelqu'un ndenge mosali na Nzambe oyo aza mokambi na ngai ya koloba ndenge ateyaka biso que eloko ni esalaka neti bato bakoma kaka no bazokanisa kaka c'est les serviteurs de Dieu bango basimbi clé onction basingi bango kaka baza non mosali na Nzambe ateyaka biso abi no eza na oyo nyonso ayamba Yesu na vie na ye oyo nyonso azomédite parole de Dieu oyo nyonso Saint-Esprit aza kati na ye oza donc keba na séduction ozomona keba na yo vi na yo kotika te za égaré et tout ça po yeba ke mutu aza ko égaré yo soki oméditaka parole de Dieu te soki miroir ya parole de Dieu eza na yo te okoyeba te bakoyebi biso eloko lobi amen bakoyebi biso sala boye amen non vérifie na kati ya parole de Dieu soki penza eloko baoyebi biso eza yango. Alléluia, que Saint-Esprit nous aide toujours. Tokendara bongo. En effet, beaucoup viendront sous mon nom. Oh, surtout wana. Beaucoup viendront sous mon nom. Baoloba bango ke Yesu aza Yesu. Miso pe baoloba baza ba Yesu. Sokinde alobi ils tromperont beaucoup de gens. Nzambe bandeko na ngai soki na komi na ba point mususu na koma vraiment tala bandeko nanga biso oyo Yesu azosalela kati na biso ata toyebani na biso na bato te me yo nanga toyebi relation nini intimité nini toya nango na Yesu ndeko nanga batelango ezala trésor na yo po soki na otala mingi baza eleve mingi bato baokumisa bango mingi kutu baza koadore bango me kati na bango bana ruse moko ya kosakana te baliaka mesa moko na Satan bamelaka ve esika moko na Satan me omona bango na se ya banzambala na se ya bacostume na se ya bakambo ebelebele bakroa minene na bakingo akotanga kombo ya Yesu sans crainte neti Yesu akoma camarade na ye e azokosa na ye azokosa donc ba oyo penza baza bana ya Satan ko oh Seigneur oh mokonzi na bango a degizaka kosaka bango bazoya kokosa bana na Nzambe
kotia mituna yo te na bato wana. Même Paul oyo azalaki atondisama na onction badora ye bongo te, bakumisa ye te. Il était toujours à dire moi les prisonniers en Jésus-Christ, moi les prisonniers, aluka écoute babamba ye soki kombo nini, soki kombo nini, soki kombo nini. Mais lelo de prétendus wana bazoya na kombo a Yesu, babomba mi na kombo a Yesu, bazoya ko luka bambongo, bazoya ko luka ba richesse batu na bamboka, baza ko luka ba désordre na bamboka batu, baza ko luka bana na nzambe ba se perdre. Plus vous allez les adorer, plus bozo bima na présence en Nzambe. Comment yozo kanisa ke mutu oyaza humain ayo aussi ça passe na yo. Ozo mo ate comme idolâtre. Parce que bosani ke mutu ako si ça passe na yo, mutu ako sauver yo, mutu ako salo malamu ya Yesu. Yango beaucoup, il séduit bako ya des prétendus là beaucoup. Ils tromperont beaucoup de gens. Et tozo monango batu baza trompé. Et les gens ils font semblant. Il y a okazake, ah c'est normal, c'est bongo. Non. Direction enfer. Que chacun vraiment a éclairé par le Saint-Esprit. Vous entendrez parler de guerres et des menaces de guerre. Ndeko na ngai soki otanga parole de Dieu ko kamwisa yo te. Muta oya te ya oyebisa bino ke na yebisaka bino ke ba guerre ko ya. Ah bon? Maintenant la parole de Dieu salinini. Mais on est là que pour na Seigneur a révélé biso to lo beloko et c'est l'accomplissement de la parole de Dieu même soko vanda kino nie kolo akosala ngo kaka. To zalaka te to botamaka te Nzambe azalaki Nzambe. Tozo vivre na mokilo Nzambe a Nzambe. Toko longwa na mokilo Nzambe akozala kaka Nzambe. Oyo ya lobe kokokisa makaka. Biso nde toko bika na mawa Nzambe. Toko bika na biso ka na mawa Nzambe. Yango na bagero to yoka bana Nzambe ego trouble yo pona nini. Po kolo asi aloba ngo toko bondela te po guerre katana. Toko bondela te. Toko bondela kolo kimi ezala na ba vie na ba famille na mitema et tout. Mais toko bondela te kolo guerre katana. Parce que si ma guerre wana okolo aloba, il y a quelque chose qui va naître là-dedans. Oyo to loba ke ali loba Nzambe kokisa maka metala o Nzamba sali. Tokendaka plus loin na révélation ya parole de Dieu. Omoni. Donc il faut vraiment biso ba na Nzambe to lamuka. To lamuka. Ba guerre ko ya kolo alobi na ye yango. Iba bruit de guerre biloko na alobi ne vous laissez pas effrayer car il faut que toutes ces choses arrivent. Siko yo eloko nkolo aloba eko ya yo lingo kangango ndeni. Biso nde siko tozwa conscience koloba biloko nyonso nde tokomi komona ngo kolo Yesu Mesia ana nzela aozonga. Préparons-nous. To se laisser te na babiloko to mona ya mokile kangi biso banzoto ba vie et yango ezo sala ke soki to yoki kaka batei biso fin du monde batei biso bientôt la trompette va sonner aïe maté awane sepel sarabiso te. Non ndeko na ngai biloko ekotikala. Alléluia. Kolo a éclairé moko na kombo na Yesu. Une nation s'élèvera contre une autre nation, un royaume. Tozomona, to ningana te. Yo se préparé na yo kaka. Yo moko personnellement mutaoya oede yo te. Yo moko Seigneur asala biso molamu akamati parole kaka pesi biso. Toza na biso na nyonso kaka na parole de Dieu. Bozui na biso za na parole de Dieu. Kobika na biso za na parole de Dieu. Guérison na biso za na parole de Dieu. Nyonso eza na parole de Dieu. Et le royaume de Dieu ezaka na parole de Dieu. Biso nde to kota na mozindo wana. Biso nde to méditer to yeba yango et yango eko sauver biso. Amen. Yango eko sauver biso. Ton intimité avec le Seigneur yango eko sauver biso. To komi na tango ndeko nanga luka penza intimité na yo na Seigneur Jésus-Christ ekola. Intimité na yo na esprit de Dieu ezakati na yo ekola.
Parce que Seigneur, Nzambe tata linga ki biso tellement azui, atali mutu azo tepa tepa la mokili, azo mona ka monguna azo sakana na bana ye. Alobi o nga na créé mais tala ndenge bazo tepa tepa. Akamati ye moko Nzambe. Parce que notre Dieu c'est pas une personne. Notre Dieu c'est pas une personne, c'est un esprit. Pour ce cas, personne n'est au monde partout, partout, c'est un esprit qui est à nous. Biso auto, yamba Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur, yamba vina biso, azu esprit na ye a tiango, ndenge ayaki na bom. Donc, Jésus-Christ sur cette terre, Dieu, il marchait en Jésus-Christ qui était au-dedans. C'est vrai que tant au bas, Jésus-Christ a prié, Abi Père, Père. Mais Père, il n'était pas loin de lui. Père, il était là en lui. C'est pourquoi il dira, j'ai fait des œuvres que mon Père me dit de faire. À répondre Philippe. Mais Philippe, comment vous tout n'angaï que na Père? Mais banda kala na bino o ngande na aliawa ngana Père toza moko. Donc Père soro moninga moni Père. Donc ndenge yo pe na ngai tozali, l'esprit là oyo Seigneur Jésus-Christ mort ressuscité amati Nzambe ay Jisu molimo na ye kaka. Dieu il est avec nous. Seigneur il fait qu'on poser Nzambe ba question te o ezandene luko kota na révélation. Donc ndenge to tambolaka na vie ndenge tozo sala biso o ba bêtise osa yeba ke Nzambe tango ba n'attristez pas l'esprit de Dieu qui est en vous. Donc azana biso kati na biso na mitema na ba vie na biso. Donc ya mwana to saka attention tant to sa ba bêtise na biso mususu. Parce que ayaki na bo Yesu o abotamaki epai na Marie ayaki po alongola comment on dit mon Seigneur de gloire, Père, Saint-Esprit. Ayaki po a réparé ba bêtise na biso bato mukili oyo. Ba péché na biso ba saleté na biso ba makambe belé o monguna akotisaki. Yesu aya alongola ngo. Ozomona. Même mutazo kende kaka boybabi non. Nazo se manifester na mutu sikoyo po ba yamba parole po ba zala nango kati na bango sikoyo ngamona ovanda na bango. Seigneur est monté, Saint-Esprit Nzambe ye moko azana biso. Donc l'esprit de Dieu est en nous. Et l'esprit de Dieu est en biso po elati kaka poso nzoto. Biso moko toza ba esprit. Quand Dieu dit ferons l'homme à notre image, à notre ressemblance. Mais c'est Dieu, il est esprit. Ndeko nango za esprit. Ba oyo nyoso biso to za vraiment to pesa Saint-Esprit place. So to komi esika batu mabe baza. Ba koka supporter au vandate. Ba koka ate fo ba kima. Yango ndeko nanga late loko wana zala nango ke oza esprit et esprit wana oyo zali na Saint-Esprit l'esprit de Dieu en accord ndeko nanga o tambola na mokili oyo. O tambola toko tambola toujours na victoire. Parce que je vous dis, une personne avec Dieu, à ça la kaka majorité. Oza yo moko ba ini yo 40 personnes. Yeba ke yo kam to amolongi. Ataba ini yo famille mobimba. Tant que tu connais ton identité en Christ, zala na kondima que c'est toi qui fais la majorité. Donc bandeko na ngai Matthieu 24 ezapo ekolisa biso. Bitumba toroyoka. Ne soyons pas effrayés. Car biloko nyonso na nkolo abi fo ya. Alobi na yebisa bino biloko nyonso na efo ya. O nyonso na Matthieu chapitre 24 ekokokisama. Ba nation kote nanto bandio yoka kutu ba royaume na ba royaume te. Il faut to yoka ba royaume. Bozo mona te na kati ya ba royaume comme ebandi ko secouer. Ebandaki ndeni mutu mwindo akota na royaume mundele. Mais bana ba prince ba komi ko balana na bato libanda nde babenga biso na bato libanda ngosuko bana ya bato mwindo. Alléluia. Oh Seigneur, tu es grand. Bolobi mwana makambo nezalaka te pa na biso. Pa na ngai egubanda. Mutu mwindu akoti na royaume, mutu mwindu akoti na présidence ya mukila munene. Mutu
Donc nzambe azosala makambo na ye biso kaka to se préparer na biso mpo na royaume oyo nkolo abongiseli biso ozomona alobi na badivers endroit la famine tala ndenge nzala ezokota non oyo tozomona alobi ekozala kaka commencement na banza totangaki yango alobi ekozala nango kaka commencement ezala kaka commencement ya douleur nzala peste tremblement de terre. C'est vrai, humainement, ils ont ça, biso pasi, tremblement de terre, banda kwekwe, bakufi, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça. Regarde, nzambe na sa kamakam na ye, bébé wa botami. Hi, abimi saint sauf, ba parents ba kei. Si ko yo posé question na pourquoi ba parents non. E makambo tata, e makambo nzambe. Ba tremblement de terre ekoya. Ba guerre ekoya, ba nzala ekoya. C'est vrai, ça fait mal, mais ça biloko yo tozo mona. Eza biloko tozo mona. Yango ezotinda ngana yo ndeko to se préparer lisusu. Po bato bakufi kuna neti bandeko na biso to moni eleki na Turquie. Ndeko ezopesa pasi. Mais ezosala nini? Ezopusa biso lisu pembeni na nzambe. Iyo kutu ozaka na dendaku, musu kutu ofutela, musu kutu ozaka na lupangu moko. Ozolongwa na présence ya nzambe mpo na mwa ndaku wana. Mais tala dego ezosalama mboka mobimba bakafumba ba immeuble. Ebungi kaka bo ebungi. Ebungi na batu na kati. Ebungi ekwei ebungi na ebite na mokili oyo tozomona ba info. Ebungi. Ndeko na nga eza bilo mususu ko ezosama ye mpo ebikisa yo na nga. Po epusa yo na nga lisu pembe na nzambe. Na mwa muke oyo yo nzambe asala biso grâce tozala nango oyo tookima. Tozobima na présence ya nzambe mpo na mwa muke onkolo apesi biso. Immeuble eza ya mundele, immeuble eza ya leta, lupango ya mabela Congo bie ya mboko epai ozali. Même soko sombi, obongisi otie tele otie nini, omoni ke anga na koki. Tala kuna ba immeuble boni ekiti, na Japon ba immeuble boni ekita ebeba na batu. Tala soki o ba tango kolo agrondaka. Tango esprit de Dieu est grondé. Vous voyez que ma bétel me comme belé. Tango est grondaka. Et ça akaba dégâts. Yango na zongi na nous moi sima et pas yoyo à te Seigneur notre Dieu aide-nous. Na ba dégâts nyo sezo sama bandeko epesa biso ka mayele. Ba prétendi oyo bozomo na ba prétendi. Ba ko yawa ba nzambe tata aide biso. Nzambe aide biso. Pardon. To sosola. Mutu nyonso akoyate na kombo ya nzambe tozwi ye tokomisi ye nzambe. Non. Non. Eza di idolâtrie. Idolâtrie. Mutu aza ya nzambe. Soki oke esika. Surtout que na bamboka ya Afrique ndenge bapasi eza so bapesi yo bakado boka boya yango mais soko moni mutu alongwaki mboka tel akei kotala mboko ba na souffrance akei comme représentant ya nzambe soki na mboka na bapesi yo bakado soki vraiment za ya motema bonzambe na mboko yo kei eza na nzala eza na pasi eza na guerre eza makambo ebele okoswa kado wana to oloba bakado oboteka ngo bongo wana botiango na ba orphelinat botiango na ba bisika boy bopesango na bato ba onyokoma bato bandako ekei na mbula bato bandako ekoi na sesi ba guerre na este e neti na bamboka na biso bambongo wana boni bopianga kado bie biloko boni bopianga kado eteka mambongo wana bato wana basungama mais so moni mutu azwi nazoloba te ke interne oyo ezali oyo mosali ake ote esika boye basali ye mwa libonza wana yango te olongwe mpenza bamboka oye kotala bato bana pasi bapesi okado kozwa yango te soko omoni moto azwi yango bobanda ososola bobanda mpe ososola so mpe ya motema ne ya na compassion miséricorde
bonté ozomona na bamboko ya pasi. Apôtre Paul quelque part pa lobby na so ina osango nani ko ize na droit na ngai te ya prédicateur ozomona bala nzambe tofungola mayele tobonda ya nzambe apesa biso bososoli eza important na vie ya moko na moko. Alors on vous livrera à la persécution. La parole de Dieu nous dit, et l'on vous fera mourir, vous serez détestés de toutes les nations à cause de mon nom. Et loko na telemaka nango balebele. La persécution le loba na nzembe balingi yango te, même basali balingi yango te. Tala boni baokangisaka bato. Donc otouché kako lobi kaka mwe likambo moke bakangisi yo babetisi yo babungisi ame ya mutu po batouché Yesu l'homme qui est incomparable eza na mobali o te na mokili o botangelanga oyo akotelema liboso ya Yesu mobali akokisa makambo nyonso ezali na bomoto. Basimbier, babetier, batcholie, babouakele soy, cracher sur lui, basalio, basaki, ah Seigneur Jésus-Christ, je t'aime, je t'adore. Azongisa ata obachara. Azongisa même yangote. Andima yango ndeko na ngai tozwa exemple ya Seigneur parce que suka nango ekozala bonheur na biso ata bafingi yo ndeko na nga ata batioli yo batongi yo basilisi yo tant que toi tu sais que moi là dedans je ne suis pas ndeko na nga vanda noni ko répondre te mutu mosu alukaka na virage pa o répondre kaka banda ko lenche yo kopesa ye occasion wana te vanda na yo tika nzambo akata makambo ya batu akatelo likambo na yo akatelanga likambo na nga vanda na yo basosola bafinga même baboma tant que eza parole de Dieu ezokokisamela yo nanga na vie na biso gloire à Dieu persécution ekoya nango ndima kaka me yokangama na nzambe bocholi bofinga ekoya nango me yokangama na nzambe ozomona. Alléluia, gloire au Seigneur Jésus-Christ. Nyonso ne kokisama. Bato bako détester biso. Même de na oloba boy. Eza mutu mususu neta bambanga mabanga. Ndenga yote ya kapeka entourage na eza bato basepela ate. Ba bambo makamba 1990 ba ya bambo encore lelo na 2023. Oye asaka boy. Donc balingi toujours ko salir. Nyonso na ndeko yo kangama na Yesu. Continuer marche na yo avec le Saint-Esprit. Ndenge nazo continuer marche nanga avec le Saint-Esprit. Nzambe na mawana ya zo kokisaka eloko moko tant que je prononce, j'annonce la bonne nouvelle du royaume. Kolo epayo yo naza mutu epayo na kokina bunga na mwalilo na kokina na bosa neloko kolo azo corriger toujours parce que Seigneur, il sait que ma fille, elle s'attache à moi. Mon fils, il s'attache à moi. Donc, comme il demeure à moi, moi aussi, je demeure à lui. Et il fera des choses. Alléluia. Continuons comme ça avec notre Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Au nom de Jésus-Christ. Alors, encore, beaucoup trébucheront. Et ils se trahiront. Et se détesteront les uns les autres. Biloko to kamwate ona oyo bazaki bien bapanzani base ndeko nanga tanke biso tokotika la kati na Yesu na molimo mo santo to yebi ke biso biloko na ezala ngote toza biso makambo trahir muninga te to détester mutu ndenge nini parce que royaume de Dieu yango eza but na biso siko biso bako détester bato ezate biso to tala kaka bato ba détester biso bato ba haïr biso bato ba sande basala na bango kaka biso misu na biso ka epa Yesu Messia. Confiance na biso pas Saint-Esprit azakati na biso. Molimo esprit de Dieu en nous. Yango de biso tozotala. Oh Seigneur Saint-Esprit, continue à nous remplir. Ozomon. Kolanda na yo sutende konanga yo tala balobaki yo te tika kaka. Tala na yo. Alobi pe na tango tomona penza batu mingi bako trébicher na bango. Yango to lela kama wana nzambe.
oka pe mingi ateyaka biso ta lelo akoya ata oyo asali lelo akoya tokobika kaka na mawa na nzambe ndeko na ngai yo na ngai tokangama na biso na yesu molimo mosantu akamba biso tika saint esprit aprime na vi na yo aconduire yo na nyonso okomona ndeko na ngai kaka ta na kati ya babitumba ngo na kati ya batourment oyo mais biso epai yo tolobi nous serons toujours plus que vainqueurs à celui qui nous a aimés. Oh notre Seigneur Jésus-Christ toujours naïe foi na biso inébranlable à notre Seigneur Jésus-Christ et toko triompher toujours. Amen, amen. Oh Seigneur règne, Seigneur domine. Oh moni, alléluia. Beaucoup de prétendus prophètes surgiront et ils tromperont beaucoup de gens. Lissous et lissous. Parce que Seigneur a l'ingay ko appuyer. Moni. Kuna lobaki beaucoup viendront à mon nom et tout ça. Walobi beaucoup de prétendus prophètes. Tango ezara prophète elobi ka ate oyo namoni na vi na yo et tout. Omoi ka ndenge ka mutako loba na ba vi na bino boza bana nzambe tala boyeboye kosamela bino et tout. Mutu nyonso aloba bongo doka prophétiser. Donc mingi baroya na lokuta. Mingi. En plus batie prétendu prophète batie na es na suka. Donc na banza kuna na kati na basi na mibali na ba gradé ya soki ba haut niveau na yebite soki ezalaka pe na vie chrétienne ba o ya likolo bino mo boyebi ba kombo wala lokuta ba okosa ba okosa na bango Bible kako tolingaka oyo Bible kako tolingaka oyo soki bato bazosala barevision ba Bible baolandaka malobo eza nkati sikoyo Bible lobi oyo akolongola alongola kombo na buku ya bombo oyo akobakisa pe bafleo kati na ye oyo nyonso abakisi likambo na parole de Dieu oyo totangaka akozwa bafleo na ye bafleo oyo Bible loba na Apocalypse akozwa yango tokomona yango Nzambe tata bosana imukoni nzamba bosanaka nzambe tata akeli likolo na se yo muto nzamba akeli ya kolobake nzambe pe abosanaka yango wana bafleo toyoka tozali na biso awa changer ka parole de Dieu bakisa ou longola bandeko nanga tokoyoka tokomona nzambe basakanaka na ete Nzambe basakanaka na ete langwa na yo makambo zo langwa ya makila batu ya soki makambo nini mais nzambe basakanaka na ete nzambe basakanaka na ete yango na bandeko tokomona yango ekosala ke biso na bino tobanga nzambe kolo akosala yango otinda yo nanga tobanga nzambe ke nzambe basakanaka na ete mutu ayalo bake nzambe abosanaka mutu ayalo bali lobo ndenge zabo ya a changer yango toyoka tomona nzambe ekotinda yo nanga tobanga nzambe. Alléluia. On continue, que Seigneur continue à nous aider. Alléluia. Ba continuer ko tromper et ko kokisama ba tromper toujours mende konanga yo nanga otoyoka liloba nzambe to méditer parole de Dieu to ko se laisser te tromperie wane yakati na biso to yokangu. Refusons au nom de Jésus-Christ. À cause de la progression du mal, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Ozomona. L'amour na mkola lelo yo na ngai ndeko na ngai. Ozomona l'amour ndenge komi. L'amour n'existe plus. Kende na ba couple. Kende na ba couple yeba vraiment que l'amour n'existe plus. Ba tu vas vivre quand tu vas vivre en guerre. Et pas yo sérénité faut ezali siko ezali concours familial banaba se retrouver mais c'est la guerre là-bas banzungu bambama na gauche banzungu bambama na droite l'infidélité est kota na kati maintenant l'autre il commet l'infidélité tellement mususu aye muninga mususu ayebite tellement cogiter eh ben il fait payer à l'autre. Où est l'amour monsieur, où est l'amour madame? Tobanga nzambe
li conjugal eza esika nzambe apesi bénédiction na ye ya foyer ndenge institua le mariage koya kosalira yango te ndeko. Soki oyebi kosala eloko ndenge wana luka elongi na nzambe senga pardon. Parce que soki osengi pardon te yango epai verso ezokokisama. La progression du mal. Et l'ennemi profite. Ah, tu as désordre na bandako parce qu'il n'y a pas le pardon. Vraiment, Seigneur a voulu que je parle de ça. Il n'y a pas le pardon. Tu as trompé ta femme, tu as trompé ton mari. Cherche la face de Dieu. Commence par demander pardon au Seigneur. Répands-toi devant le Seigneur. Après, maintenant, tu regardes... moi, si ton mobile n'a pas ni bozali, sur un esprit faible, au monique, sur une vérité au kokate, eh bien, quand tu te répands devant le Seigneur, tu ne fais plus pour continuer na kimia. Sur au monique, ça te dit que oh le moi sinon pose wa kimia, eh bien, tu lui dis. Ce que ça que oh le mobile non pour azwa kimia, tu lui dis. Mais ce qui Saint-Esprit, tu as monique, tu as demandé pardon Seigneur, c'est bon, pour continuer na kimia parce que l'autre, parce que eza batumusu tango ya et baby si mais maman n'a likambo eza mutu a pardonné vraiment c'est Dieu lui-même. Demande pardon au Seigneur. Seigneur va te pardonner et continue vivre tranquille na pureté. Ne fais plus ce que tu as fait. Alléluia. Parce que sinon l'ennemi va profiter et l'amour est bungi. La progression des mal kutu eza na banza prédication bimba ba serviteur ba koyo sala. Progression du mal. Batu bakonzi baza suna motema osala malamu te. Oteli penza me olobi me baza na bavoile liboso elongi ou bien nini. Ngabi est-ce que bazomona penza voisin asima na ye awa a pava atie pavement atie mais voisin aza na sima mais ozomona te ke solo ya salite ya voisin na sima yo yaka na ndako no yo yakaka ata kuto bongisi côté na yo yeba voisin baza mopanzi no ebonga te donc oza cohabiter toujours na yango parce que tango ba invité ba kotala yo ba comment n'est pas voisin ba oh mais tu habites là où c'est sale, ah tu habites là où tu vois. Oh maintenant otali olobi anga naza pavé pourquoi pas moi mbongo mke na nango pe na tiape pavement et pas voisin comme ça biso nyonso du balabala emona na kitoko ndeko na ngai. Progression à mal et comme yango biloko so tali o se poser question za réponse te ya biloko esalema batu basu na mawa batu te batu baza susu na esengo mutu abonga te mutu azwa te nzele bebi bino botambola na makolo na bamoto na banini biso oyo toya na ba 4x4 biso toleka regarde niveau wana nzelo miso ezomona ntango nyonso mais wana elobeli moto eloko te botambola na makolo soki botambola na makolo soki botraverse bamakolo na bino na kati ya bamai bino boyeba mais nous on est dans les 4x4 toya likolo totraverse. Oh Seigneur de gloire, pitié Seigneur, motema moto eza suna mawa te batu bakomi ya kotango baa na mawa na motema baserviteur de Dieu eza mingi su te batikali na mawa ya baame ya bana na nzambe bakota lola mingi bakomotala na bango kaka lobi na otikela bana na nga nini mingi bakomotala na bango kaka eglize na nga na osala yango ekende sango babetela yango mpe lisolo baofrande na bango baya nango euti gauche droite ata eza ya mabe ata eza ya moyibi ya drogue ya makambo nyonso batia kaka nga l'essentiel nasala kaka mega church na nga. Bandeko na nga tofungola miso toza isu na ntango ya operdre te tokosama lisusu te et parole de Dieu pour na kosukisa lobi na nga oyo akopersévérer. Alléluia. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Cette bonne nouvelle du royaume sera proclamée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Ndeko na ngai toza isusu na tango perdre te. Persévérer na yo. Et ya butu ya moyi. Kolwa kotika mukolo moko te. Tentation eleka capacité ya tchakat na biso. Alors permettre te. Atozo mo nezo sa nete lekela yo. Kangama na Yesu. Loba Saint-Esprit, moi je te laisse la place.
okomona comment il va les faire sauter au comprendre te ndeko na ngai biso ba nzambe faut témoignaka toujours toko témoigner toujours parce que nzambe na biso alali te nzambe na biso animbaka te mais en toutes choses faut oyeba quelle que soit prophétie oh bato bakokufa surtout wana kutu natalaka na bio bato bakokufa neo bato bakokufa mon dieu bato bazokufa na bango mikolo nyonso vraiment bamakile ezotanga na bango mpena mikolo nyonso bopesa biso prophétie ya royaume de Dieu la vraie prophétie ke bongola motema na yo po Yesu aza koya ndeko na nganga na pesi yo prophétie oyo bongola na yo motema po Yesu aza koya makolo na nkolo eza na nzela bongola motema na yo nazo bongola motema na ngai par l'aide du Saint-Esprit yango nde po lola ekozala mawa nzambe kati na biso tokokota kaka na mawa na nzambe na mawa na nzambe po biso moko tokoke loko te yango kolo atiaki esprit ne kati na biso endeko na ngai yeba ke esprit kati na yo esprit kati na nga to atriste te totika ye moko akamba biso po le mosu bomoto emataka osali bomoto okebeta mutu na mire na beti mutu na mire na zongi ya Seigneur pardonne moi et ça marche na biso mais totika Saint-Esprit. Dis Saint-Esprit, oh Père, Saint-Esprit, je te laisse toute la place. Yo moko kambanga, yo moko dirigenga. Au monde nzamba osa makambo bien na vie na yo pe but na yo nangeza royaume de cieux. Que quand la trompette sonnera, ou misu na biso matil kole tali, biso na tokomoki. Bao ba kufa liboso kati na Yesu, bango ba ressusciter. Allez ensemble. Na ba louange ba ange tomati. Soki pe royaume et trompette et yena lelote. Préparons-nous parce que eza toujours na porte o esala ke to longwe na mokili to basculer de l'autre et pas yoyo tous les saints dorment et c'est la mort. Donc la mort peut venir mais comme na kokina ipsamno balanzambe bakena na kimia balalaka balalaka onyo kwa matoba ndio bunda na itu te balalaka mona bayolo ba alalaki akei que Seigneur nous fasse toujours grâce na yeo ezakati na biso ya ona ba Seigneur ta grâce me suffit mon Dieu Père ya ngokolo apambola bino asunga biso nyonso toza na amour l'unité kati na Yesu respect ya basali na nzambe ba tambola la bango ba opesa biso liloba nzambe oyo tozotonda na yango mpenza tozokola lisusu malamu biso moko mpe lokola bapeuple abere tokesu na bandako na biso tosolo lisusu na Saint-Esprit par rapport à parole de Dieu bateyaki biso et ça fait que tozograndir avec le Saint-Esprit kolo apambola bino abomba bino azala na bino mpe biso nyonso na kombo na Yesu apambola chaîne na biso ya EHP Media oyo ezopesa biso toujours ba opportunité ya ko salaki ya ko annoncer la bonne nouvelle ya royaume. Merci Seigneur Nzambe Tata pona liloba na yo oyo pesi biso toyambi yango na esengo na kimia tikete Saint-Esprit yo moko zwa toute la place kamba biso en fait que parole na yo et s'accomplir na ba vie na biso au nom de Jésus-Christ. Petoza na bolingo koede ya kosunga esiko ezosenga lisungi tosunga na kombo na Yesu. Merci Père éternel. Amen.